Et puis festival Gola ndenge ebandaki na yo sutuka kaka na ntongo moko bayebisi nga oyo esili eloko embuye nga yango wana ah? eh? mokolo namoni nga esili moko mbula ebeta oyo esili deja awa festival Gola nde ebandaki na ndenge soki yo oyebi te yo sutuki kaka mbala moko bainitiative ya bandenge wana mpona kososi yango mpe na mboka lokola Congo po Congo ano na problème makasi RDC mboka yano malamu te tozanga makambo ebele po tomoni Werrason na festival Gola balingana te ah, oh, ande apani Werrason agangi bagolwa bagolwa basepeli balingana te wana eza hypocrisie eloko na toyebisa yo na émission tioleka bamise fo balongola hypocrisie balongola hypocrisie papa to mikolo yoka nti Ferre banda babebana na Wera tilo somona bango même na festigola wana Ferre abengaki Wera na podium po nte ngoza pe Wera ndenge abeta bongo pe Ferre pa matika pe bango eza nonga festival est ce que ezalaki concert yo ba te Fabregas nde bakoma déplique est ce que yo au moins bayokani na solo yango nazo explike yo te so bamisa toyebi bango nde bazala soki mikolo wana bakomi bien mhm. obanda komonaka bango mais banda Ferre ti lelo tomona ye na Wera te nga ti lelo nayebi kaka Ferre na Wera bayokanaka te omoni francophonie lokola ezalaki ya leta omoni nde ekendaki omonaki francophonie omoni bake batongi babongisi banzela banini esali ka eloko moko meme à 100 pourcent te mais même à 80 pourcent omoni ke to réussir quand même monsieur banda dongo oloba nini donc festival nde eza bongo eza gouvernement nde motu efrena boye te gouvernement freine te mais na valeur nango na niveau nango lokola ezalaki première fois en tout cas po fallait ezala na image ya solo en tout cas fallait kaka mwa gouvernement kota mwa mokie mpo na kotya yango mpenza na bamwa bavaleur nango po meme omona meme bafemo wana okenda komeka te kuna gouvernement eza na makambo wana ministre culture eza na makambo wana yango nayebi soki okenda Congo ta niveau na biso ya Congo tokomi na niveau moto akosala eloko moko ya bongo te ya bavisibilité monene bongo te ye moko un individu eza eza pasi mingi parce que makambo ebele eza na biso pasi toza nano problème makambo ebele oza komba omona kuna lingwala courant eza na Selembao eza te toza na baproblème makambo biloko mosusu ekomi fo associe kaka ministre ya culture culture mpe eloki ndenge akosala mpo eza première édition fallait ezala na visibilité makasi mpo econtinue okomana mais soki otali yango esimbi te to na vrai ah? esimbi te petikola esimbi te nga naza au milieu papa bamati na podium bongo eh, Wera agangi bagolwa bagolwa mpe basepeli babeti maboko eh, pai pena Ferre pena alinga abanda na vene pena yango aza pena na Adidas Arena pai abengela ye Kofi abenga na Wera eh, pai pena abengela ye Kofi anga pena na Wera baba nango kuna oh, baba na Wera bongo anga benga na baba na Wera mais Wera ayaki te oza komona donc je pense que bana bango kaka na hypocrisie mais souci na biso ezalaka bayokana bazalaka bien po baza omoni te Fally bazopesa bayotani kaka na Kofi esali mpe bien te oza komona eza baimage ya bien te mais ezalaka kaka de bouche à l'oreille te yo olobi alobi te baweraka na kini Ferre ayebi ndako awera banda kokende kuna koto okeka na mpe pene visite bayambani basoli esala plaisir ke ezalaka kaka eloko moko efe ayaki na nga ete wana eza ba 12 na bango kaka nde bango bayebi ba 12 na bango na wenge donc Ferre na Wera ti lelo courant nano ezonga te nde bazalaka na maison mais wana eza vérité eza nango kaka festival mpo bato basepela nde mpe Wera ayemba mpe Ferre mpa mati bayamba ndenge osali embula ebongaki ah, avant mbula mata eda abeti banzembo oh. eyebani mamba miziki ezaka bakosa leka ya l'hypocrisie là dedans ozo comprendre mais lokwa miziki yango ndenge ekomokomela mpe Ferre mpe ayebi kaka na ndule moko boye na rena po mpe abongisa mpe na fe ezaka bongo daye mpe batiaki honore fe na atie lion banini mais c'est l'hypocrisie boye basololaka te puis lelo so akoma officiellement mobala mama si donc aza su na ntango obimisa moto mosusu te po combrement wana alingi yango te moto esilaki na Cindy basala makambo na bango Blana Mosaka il a compris ke nakoti baproblème na ngai po sikoyo Blana ayeba boye mpasi sikoyo esali nini ebandi ah? kasi bablana bazalaka nde mona bambasi ti nde ambasi mpe azalaki alobi makambo moko echoquer bato echoquer bato sikoyo aye kolongwa akesala orchestre na ye mais mpasi sikoyo ya yo musique yango esali nini ebandi donc Blana yeba sikoyo mpasi eba po orchestre okote te Blana nde aza bongo akota bana ah, yo mekana kolongla orchestre nini neti akokota kwa denigra Wera denigra Jiba aloba ve kwatu aleki bango eh. akomi fasi aka orchestre. arejoindre Omba. Ah, papa, siko pasi ebandi. Ozokoma. Ezalaka mpe ya solo nde alobaka wi ayembisa Fally, apesa Fally banzembo. Blana Mosaka presque na makambo ebele azala na ntango ya kala azala na ntango ya sika azala fulaka bando osala boye ye moto alobaka soki osalaka boye ye moto alobaka. Ça tombe bien lokola ye aleki Fally, lokola akomi soko na orchestre na ye moko, asa effort abimisa album mamo yu arena. Bala Mosaka asala bongo tema alobaka aleki Fally, tema alobaka ye apesa Fally baplan, donc ndenge bandenge abembaka moko. Nalobi aleki Fally te, aleki Fally te. Nde alobaka. Siko ta aloba bongo, lokola alongwe pa kufa, asali ya ye te, kasi alakisa biso ke naleki ye. Asali lokola banzembo lokola baliputa, asali mpe album oyo eleki trois chemin. Ato banomona sikoyo celui toleki asala yango mbangu mbangu. Masolo ya archaïque, aza historien, atikala na makambo. Yala musicien. Misa ayembaka, asalaka bavocal, misa amisaka banzembo, misa abetaka masolo te. Papa na ngai, misa asalaka nzembo. Nga mpe nango biso ke na musicien Mosaka musicien. Po moto azala musicien, po asalaka banzembo oyoka. Moto azalaka musicien te so ayeloba. Ngai naza analyste mpo nazoloba. Moto akofanda ta loba, nga mpe nazalaka analyste, olekaka na TV te, nazo comprendre. Mosaka aza musicien, Blana Mosaka aza musicien te, sikoyo nde akokoma musicien. Son ya Flexigola ndenge ebandaki na kumasite nango na volonté bato bazalaki nango, soki gouvernement congolais batikaka yango ezala na date prévue nango na kati ya tata Raphaël, comme si ba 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 désordre oyo yango esalama te. Donc comme si babi bato babayaki yango, main noire ya gouvernement yango nde moto esali ke Flexigola eleka boye. Seke Ferre wana ba main noire ebele, soki sikoyo toloba bo seke Ferre nyonso kaka ya Ferre ezalaka ba main noire. Bon, soki otali na 20 nde ezalaki bongo na bastand ndenge batiaki batenda, ndenge batiaki bongo, epesaki mwa image ya bien. Babiloko wana nyonso esalamaki te. Festival, problème nango ezali organisateur nango azalaki nani? C'est ça aussi le problème. Tomoni yango mindele moko boye bazalaki wana kureke. Mais ozo comprendre. Kureke, kureke. Sikoyo ozongelanga. Na Festival kureke Gérardor ekati. Sikoyo na francophonie mpe mona kureke mbe baoluka mbango ezonga po babatela image ya mboka. Ezo comprendre, c'est-à-dire bafestival wana lokola festival, tolongola ngo na esprit ya bon web nango ezalaki ye déjà tiango na esprit ke festival yanga. Kasi toloba bongo ezalaki ya ye yango moni mpe bon na kati ya bagouvernement so main noire mpo mwa mpe mosu alaka ne warrior, mosu alingaka Kofi, mosu alingaka exemple. Ministère ya fulani. Ekomi festival, donc eza ya yo. Batiki bange nyonso ke nosala bo topesi yo, topesi yo palais de peuple. Bayebi mpe bango bopesi basoda mosusu baza wana bazobengana bato. Donc eke na banorme te. Yango na yo toloba noki esali échec moko total. Festival fallait pas ndenge ngai namonaki lokola Ferre banilaki ka wana, fallait avanda bakende kobongisa yango bien po ezalaki première édition. Musique ebeba. Musique ebeba pena ya kobeba. Donc nde eza boye penaki motu moko pena na kone so ye motu mpasi nyonso moko na Ferre na likambo baofina waza warrior moko mpe kuna. Oui, na gouvernement. Oui, bazali ekomi bongo. Oza komba alors terrain tokomi, il faut faire très attention. Mosala eloko na yo vraiment, il faut kaka associer kaka bato wana, surtout babiloko lokola bafestival wana ke yo moko otelemi wana opesi ozwi papa toyebi Kongo. Donc Ferre esengaka azala na bato mise mosusu mpe bakoya esaleka bongo. Donc wana eyaki poa te. En fait ebimi mpena poa te. Kombo na ebomaki. Kombo ebomi, et puis banorme nango mpe ya festival tomoni yango te, tomoni kaka concert ya Ferre. Nga na nanga sincère, so moto azwango mabe, nazala komilio village, bato bayebi nga. Problème ezoboma mpe bato na biso na bamisia na biso mama bale prix oyo tozoloba engambo nasali eloko moto ya liboso. Or eloko fo osala yango ezala bien. Même baconcert okobeta yango l'échec, mais soki obeti yango bien ekotikala. JB abeta Zénith, moto asuka makasi, mais oyo toyoka ebele lelo ya JB. Oza comprendre, problème eza kaka kobanda liboso te. Neti mpo na ngai naza na baregret ebele, fallait mpena esalama bien. Festigola soki elekaki mpena ndenge esalelaki ngo ozala continuité, mais oyo nde eza bosuki nango kaka bosi nango. Oh, bon, yo ozela deuxième édition. Première édition nde eleki boye, deuxième édition bakosana. Nalobi yo salela première édition esi bien te, bongo deuxième édition ya ndenge. Mais balobi nde bamain noire, bamain noire. Mais so omoni bamain noire otiki. Gouvernement ye moko acombattre Ferre Gola po Festigola eleka bien te. Image babatela yango, image babatela yango, image babatela yango, frère. Soki omoni likambo wana bazwa koempêche omingo titulaire siseni, est ce que ke ezalaki ka obligé fala asala yango? Sikoyo na bacondition asaleli yango ezalaka bongo te. Sikoyo ne moto sikoyo abimi. Image ya nani ebebi? Image ya nani ebebi? Ya Ferre Gola, chose grave. Ti sikoyo Ferre ye moko abeti te. Abeti te, explication. Eleki mpe ka bongo, ezoyebana pe te qu'est-ce qui s'est passé. Bato bakelanda na ndako wana eza mabe te, mais wana biloko ya bajoueur bakokelandaka na bandako wana. Bamiziki wana bakelanda na ndako eza nango mabe te, mais wana eza nango mpena wana babiloko moko boye neti mwa bakala. Lelo eza baproblème eza te, bafanatique bayebele na ndako te. Bafani bayebi place musicien afanda. Eza nango mpe mabe te, mais babiloko wana eza nango mpena yango nde te. Bato bazozela, bato bazelaki festival eleka bien, batie condition tomoi maki premier jour, deuxième jour, troisième jour. A bravo l'artiste. Ezalaki te bato bakelani na ndako, oyela na ndako so apesa ye. Alors kuna yango nde te esalami kuna biloko ya musique ya Ferre, batie nsima Ferre, bayokana na nani na bina file ya abeta mpe bayokana na Prince d'Angola. Nawera mpe banosala effort, babongisa ndenge babongisa te oyo emonani ya beti ye mpe so aye kobeta wana ola abetaka mpe so abandi bakombe eza trou. Donc ekoma Blana Mosaka 2005 émission zéro vocal. Ambasi aleki ye 2005 émission zéro vocal ani. Blana Mosaka olobisa aza na nini? 2005 émission zéro vocal. Wa Blana Mosaka. Mpona koseli makambo. Ala vocal moko asala pa kwata. Bato babala. Papa, ata tozoloba bamusicien, totravaille, totravaille. Bablana Mosaka lelo aza na age ya kosala orchestre, bacamarade bafabrigas bareplique profil. Lelo ana moto akobimisa te. D'ailleurs vie ye moko succès yango ya kala ezalaka nango su te. Ale eza te. Profil aza bongo. Eza te. Na succès aza mpe suna moto akobimisa te. Te, mais abimisa jiere te. Jie basali ne mpe melomoloka neti kaka basalaka ne na Kofi Olomide. Ele jie yango nyonso tuna mwana moto, tuna mwana oyebi mise mwa Kofi komona jie biso mikolo moto oyebi misike ezalaka pa mikolo. Basali ekatchaka remix. Sikila kumputu. Sikila kumputu. Kakwizako. Kwa kumputu. Kwa kumputu. Kakwizako mandela. So bwana 5 mandela na masola balabala, tokangi bakamera 5 mandela na masola balabala. Kakwizako wana mandela wana Paulo dos Santos Vwando mboka. Toza bongo, c'est le célèbre Gilles Makaya, mokolo cop, hein. Donc nayebaka mpenza cop yango bien. Donc na mosika tozomona bongo le jeune manager Reve Katangala Margo oza na baniongo. Pena na belle Willy le Gabonais. Gabonais. Wana Bodiki Matadi, Union européenne. Bodiki Matadi, Union européenne. Après sikoyo na suka wana André Lema, directrice Marzine aye na Jandi Trans, PDG André Lema Vandu na Jandi. So omoni PDG André Lema, omona sikoyo Maxime. Maître Junior Arsenal na Kibokolo, kota kota mpena masola balabala ekosala bien. Tozalaka no mpena même moral bamaître toi Kibokolo, hein? Donc bokotaka kotaka masola balabala ekosala bien. Merci beaucoup à toi Deshiri Kingolo, Deshiri Kingolo, président Luyeye na mosika, Jacob Luyeye na mosika. Donc kota kota masola balabala ekosala bien. Jonathan Kusu Aigle. Jonathan Kusu. Pesa bolingo chance motema Rachel Lukeba. Ah, masala nga Jonathan Kusu la Pulga. Jonathan Kusu Aigle. De Portugal, donc na Gloire Tungu. Gloire Tungu. Kimatikela Kodia. Mutu batikela Kodia. Wana sikoyo suka Gloire Tungu, donc asukisika na Gloire Tungu. Opérateur économique Gloire Tungu. Mutu osimba mpenza Kodia, donc kota masola balabala ekosala bien. Sylvain Lumbila aboya ntango etana, napesi mbote na DJ Sarkozy, puis Petit Palais. DJ Stuga Bichop, mes condoléances DJ Stuga. Et puis napesi DJ Champagne, petit nanga, petit DJ Jésus etwana mikolo azobeta mabe. Napesi mbote. Représentant bana Matadi, Destin Maki, représentant bana Matadi na kati ya Lwanda. Donc ekota masola balabala ekosala bien. Yebisa chara na yo Destin Bukanga, donc bozalaka zalaka na masola balabala ekosala bien. Fiston gaz na gaz, fiston gaz na gaz, bokota masola balabala ekosala bien.